Baavocat nini? Premièrement, bakokosa ye parce que baavocat bayebi bien loi oyo ezostatue ancien président na kati ya mboka na biso. Na article 7 nango, na lobi nini? Président de la République sortant akoki jamais kozala poursuivi na baacte oyo apozaki tout au long ya mandat na ye. Mauvais lelo akopesa moto leçon morale te. Premièrement, no aza incapable ya kogérer foyer na ye, po aka na momine na pala divorce so mpona divorce ande koenvie secrétaire na ye, adivorce po atika na secrétaire nini. Momina na pale so oyeba te, momina na pale na ye wana aka secrétaire na ye, to abenga na momina apale mpo na secrétaire na ye. Aza moto ya liboso na kati ya tribune na église abete masolo ke non, Yesu asalaka politike te, ya kolongola Kabila te, akotama Kabila te. Makambo nyonso wana atia yango wapi? Nayebi te ke non, mwana mboka Mokuna abete abete baporte mbala ebeye pa mama Olive. Mama Olive ayamba ye combien de fois? Plusieurs fois. Alia mbongo ya mama Olive combien de fois? Mwana mboka Mokuna oyoki asalaka campagne ya Shadary, basalisaka tournée de prière ya Congo. Nayebi te na Mokuna ezwaka 100 000 eyaka na sendo. Pourquoi kolinga komasquer Bakongo? Na poko ye olie, na buto ye olie, na moi obimi yo mosantu. Tata, na nkombo mpe nguya na yo, nasengi lipamboli ya ngelingeli na baabonnés nyonso ya Cleboa, baabonnés nyonso ya cleboa.com. Bopambwami, bopambwami, bopambwami mpe bopambwami lisusu. Cleboa.com, ata tata na bamwanzi mpe batalaka yango. Mbote na balandi nyonso ya Cleboa esika bozwami. Tozwi libako malamu kutana bino lelo de partout du monde entier. On est ensemble aujourd'hui. Je salue tout le monde. Je salue la boss lady là où est monsieur à ce moment. Je salue Herman Ampoyo, toujours le cordon le plus compétent. Aujourd'hui, j'ai mon invité spécial que j'appelle Dep Moussou. Ça va? Ouais, ça va bien, ndeko na ngai Deli, ça va bien. Bango nyonso na biso de dans le monde entier. Dep Menga, journaliste, politicien, donc bao bayebi nga na niveau ya média, bayebi nga, bao bayebi nga na niveau politique, bayebi nga. Lelo nana esengo yamba club oyo epa na nga, tomeka mpe kobeta masolo etali politique ya mboka Congo. Merci beaucoup. Yango nalobi lelo ke na ye na Dep, tosola makambo ya makambo nyonso wana, makambo tout, baactualité nyonso eza sur les réseaux sociaux, sur Kinshasa ezoleka na tout. On va en parler aujourd'hui, on va essayer de brosser tous les sujets sans rien. J'espère que où vous êtes, vous serez content par rapport ya ba sujet toza nango lelo avec Dep. Dep, sans plus tarder, on peut commencer sur le premier sujet. Je sais pas quelle perspective tu jettes par rapport ya dossier ya évêque pasteur Mukuna avec l'ancien président Joseph Kabila Kabange. Je sais pas, c'est un règlement de compte personnel entre Mukuna et l'ex-président Kabila. Bon, ndeko Adeli, avant tobetela masolo ya théâtre vene biso mokona osala, parce que ve akomani moto ya théâtre aki nga mona aki na deringa moke esimbi te, bamoni ke noyo treke moto mabe, babengani, ya créer Renaissance. Moki ya Renaissance mpe bani ezosimba yango te, komi na bipolapola, alele balaka bato, ye moko dirigeant, ye moko technicien, ye moko nyonso na Renaissance, akokoma so na politique. Mais avant na répondre na question, parce que ye dossier eza mpe mwa molai, tika nga na félicité excellence Moussa Mondo, azali vice ministre ya hydrocarbure, na acte ya malamu asali, parce que mingi oyo bazali baancien na niveau ya gouvernement bakosala acte wana te. Makasi ye afandi na titulaire na ye, bameki mpe kotala sur makambo etali essence ya mboka Congo. Lelo ekomi barevoir prix yango ti ekiti na ndenge ekiti wana. Eza acte moko ya kolouer, baacte oyo ya kolouer oyo tokofanda vraiment boye ngandu tobeti masolo vraiment eza yango wana, parce que omona jeune moko boye aye na ye sika na makambo yango, mais asala moko lokola donc ancien, donc asali yango ja kala. Omona bonne foi ya kosala, donc bato président Fatshi akotia maboko, kopesa baresponsabilité ebele ebele, eza ba excellence Musa Mondo. Moni dossier ya ndeko Mokuna, ndeko na biso, baavocat nini? Premièrement, bakokosa ye parce que baavocat bayebi bien loi oyo ezostatue ancien président na kati ya mboka na biso. Na article 8 na 7 nango, na elobi nini? Président de la République sortant akoki jamais kozala poursuivi na baacte oyo apozaki tout au long ya mandat na ye. Article 8 elobi nini? Kosimba ye to mpe kotia na justice, il faut congrès esalama. Mais congrès wana ekoréunir bandeko ya Assemblée nationale na bandeko ya Sénat elongo na bango nde bakoluka, et puis ekozala par rapport ya quota oyo akoleka nde bakosalaka non par rapport à vote quoi. Oyo akoleka nde kosalaka non loi na bango oyo bakolinga kosala mpona poursuite na ye, ezala kolever baimmunité na ye, disons. Donc bandeko baza na ndeko Mokuna, ezaka théâtre, po bavoka bana mposa lare na bango, bamagistrat mpe bakenge bana mposa lare na bango. Donc wana eza théâtre mauvais. Lelo akopesa moto leçon morale te. Premièrement, no aza incapable ya kogérer foyer na ye, po aka na momini na pala divorce. So mpona divorce ande koenvie nani, secrétaire na ye adivorce, po atika na secrétaire nini. Momina na pale, so oyeba te, momina na pale na ye wana aka secrétaire na ye, to abenga na momina apale mpo na secrétaire na ye. De deux, liei moto ya liboso na bisa, oyeba image wana, mwana mobali wana anyoko obetela kabila maboko, nalandaka na nsima. Troisièmement, kaka ye na baprédication na ye, mpo akomisa église nene wa mwa tribune moko osala badiscours politique. Donc so alingi osala politique, asala parti politique, tobeta so masolo entre les politiciens. Soki tocomprendre statut na ye te, est-ce que aza soi disant pasteur? Po bapasteur bakomi batitre moko doute, mpo tomoni basex tape ebele, mambo ya pasteur mosusu, basala bamasturbation na bapale banini. Donc ye mpa na ka wana, parce que baimage moko etambola, oyo totala bagenou, oyo totala montre atina maboko, toyeba pe te. Donc ve deuxièmement, ndenge abongo aza moto ya liboso na kati ya tribune na ye na église, abete masolo ke non, yesu asalaka politike te, ya kolongola Kabila te, akota mambo ya Kabila te. Makambo nyonso wana atia yango wapi? Comment est ce que bino bolingi topesa confiance na moto oyo azali incapable ya kotenir maloba na ye, na moto oyo ayebi nano azolanda mpona baintérêt? Nayebi te soki président Fatshi alakaki eloko. Na ndimi teke président Fatshi na bathéâtre ndeti ya osala bo, moto aza concentré na makambo etali mboka, kobongisa mboka na biso Congo, akokose distraire na makambo etali ndeko Mokuna. Ndeko Mokuna, premièrement, ana leçon morale akopesa Congolais te. Et puis na titre nini, na qualité nini yakende porter plainte contre chef de l'État oyo azali ancien chef de l'État, azali Les citoyens congolais, il a porté plainte. Mais compétence oyo eza ya ye te. Ntango nyonso to apesi wana, na titre nini yaki akoki plainte wana? Akomaki na qualité nini? En qualité d'un ancien, d'un citoyen. Te, citoyen congolais réclamant des choses. Est ce que aza bapreuve? Mais s'il a des preuves par rapport à ce qui Mais alakisa bapreuve, eza problème te. Pourquoi quelle justice? Non, justice sikoyo epesa ye droit wana te. Natangi loba article 7, article 8 oyo ezoporte sur statut ya ancien président ya République démocratique de Congo, mboka na biso, disons. Mais ma mpe président Fatshi lelo, soki mpe asali mandat na ye mpe ndenge osala, soki mpe 2 ans, soki mpe une année, akei, ye mpe ozala kaka toujours na baimmunité wana. C'est pas un monsieur Mokona oyo ye moko no aza na leçon morale apesa biso, oyo ye moko azali incapable ya kogérer entreprise oyo etali ye moko, parce que église na ye entreprise oyo etali ye moko, kei nakoki kogérer to akopesa Congo leçon morale. Donc ve atika bathéâtre ana osala. So wana aposa poste politique, aluka bon poste politique mpe change, po président Fatshi mpe otani mpe compétence songo mpe compétence wana mpe eza mpe te. Otieka mopanzi nani ayebi te ke non, mwana mboka Mokuna abete abete baporte mbala ebeye pa mama Olive. Mama Olive ayamba ye combien de fois? Plusieurs fois. Alia mbongo ya mama Olive combien de fois? Mwana mwana mboka Mokuna abika asala campagne ya Shadary, basalisaka église, basalisaka nani, église awa nini, eza journée de prière ya Congo. Nayebi te nani Mokuna azwaka 100 000 eyaka na Sendo. À l'époque, je me rappelle, mutaki chargé na distribution lar wana mpona baéglise eyaka, mwana nani, ndeko nani, Dunia azwa 100 000. So pourquoi kolinga komasquer Bakongo na poko ye olie na buto, ye olie na moi, obimi yo mosanto? Nani ayebi teke lelo ndeko Mokona alekaka na Sendo mpona kozwa 100 000, 100 000 $ oyo ezalaki mpona journée de prière na stade de Martyr? Mbula mpe beta mpe na journée yango, bave bandimi bazwa mpe lar wana te, bave bacadre balar bango moko. Nga nayebi te ke Mokuna asalaka campagne Shadary, campagne électorale, alataka pembe pembe na chapeau. Bafoto etambola, omona bafoto yango te. Lelo yo olingi olata elamba ya pembe, olata poso ya meme mpo yo distraire public. Ve aza na leçon morale moko akopesa moto te. Ndeko Mokuna, ndeko moni bongo tozwi nano nani, Renaissance nani, Daring akosa trouble na Daring ti lelo. Renaissance ata créé, ye azalaki élément oyo baélément banda kosemer terreur, trouble na kati ya Daring. Batie libanda mo te, Daring efanda yango kimia de mpe kongo oke mpe bakafe eke mpe kafe pa ezongi mpe bapesi mpe chance kozwa Renaissance yango mpe akoki ne mpe kaka te. Esenga mpo honorable Wivine Moleka baya basenga basoutien pa mwana mboka rais nani, Joseph Kabila, mpona kotia maboko. Lelo nyonso wana to alingi oni moto aza nano reconnaissant babienfait moto asaleli ye te. Est ce que soki démarche ezomene ke réussir yango, ozala reconnaissant, bato baosunga ye? Non, allez-y comprendre. Et puis nayebi te, copa pastoral ekoma bathéâtre oyo, baimage wana mpona oyo masamo akomelanga tia na réseaux sociaux. So omoni car moko ebetaka nzembo bayule de Congo, keba so makambo esalama, système esalama kuna. Okomi so foto tombo, otala bagenou oyo, otala bamontre, donc eya distraction. Ndenge ake boyema, yebi ke non, akokóma na ye epai moko te, akosuka na ye, ali kaka distraire public. Bamona ke non, ndenge aloba bilobaloba ye na TV wana, acontinue. Puis ndenge azoloba bongo, ayeba maloba azoloba. Mwana mboka Kabila ekufa soki na Benin. Ayeba mama ozoloba, tokorappeler yango lelo. Soki comme likambo ekomi, tokorappeler yango mpo tookipe taka. Soki tokookipe ye te, epesi ye makasi, togangaka gangaka gangaka partout. Mais yebaka no maloba na ye to ndenge asimbi, tosimba maloba na ye ke no obetela kabila maboko. Tosimbi maloba na ye, azolobaka wana e retourner contre ye. Donc, pour s'accentuer pas sur Mukuna, on peut aussi dire qu'un jour, comme il est en train de plébisciter le président Fatshi, à cause de peu sur le président Fatshi le lendemain. Mais eza ndenge na ye, omoi teke eza nango ndenge na ye. Na nayebi te, moto abetela kabila maboko taka tribune ya église, me obetela kabila maboko na te, yebi te ndenge na ye. Toyebaka non, mwana mboka Fatshi, après pouvoir na ye mpe ka le même acte osala, akobeta mpe masolo ke non, ndenge bandeko ya nani, ndeko nani, ndeko bamemaki na CNPP, nani, Mwana Nsemi, koma mpe susu après mana tika Fatshi o bamoko ya Mwana Nsemi ya Congo Central ya Kisantu na motu ya Fatshi mpe koma tika sous plainte yana ndenge ne. Donc tocomprendre ya bajeune na yo ve sala cope na yo. Donc tika na église. Soki mposa masolo ya politique, soki osala mpe parti politique ACK kaka yo, so moi mpe osala parti politique nini kaka yo, comme si tobeta masolo entre les politiciens. Donc longola na casquette ya kipa ya ki évêque, soit disant évêque, nayeba te so mpe évêque mpe ya wapi. Donc tota soko casquette ya politique, tobeta masolo bien. Et puis nananaki image moko, docteur azalaki mpe ancien candidat à présidence etene, je crois, docteur nani, bon, kombo na ye kimi américain, mpo aloba bakopera na mwana mboka mokuna, apesa ye baconteneur na ye ye na biloko na Kinshasa. Eti lelo mokuna amela ye biloko na ye, conteneur vayaki na babiloko na ye privé, mokuna amela yango. Ti lelo bango molandele banini, bango mobinisa binisa etaka pasteur baacte osala soli. Topesa yo confiance, to accompagne yo na biso. Baplainte moko bathéâtre ezosala ya badistraction, bete masolo ya mboka. Nde président Fatshi ayendaki dernièrement, ayendaki hier kovisiter centre ya riposte contre coronavirus. Oyetasa masolo président Fatshi, ndenge azwi mwana mboka Moyembe, atie ye mopanzi, aremplace moto mosusu likolo mpo amoneke Moyembe théâtre elekaki trop. Sujet wana, tokóma na vif ya sujet wana. Mokuna ya distraction. Donc ndenge bongo, ata no renaissance esimba, ata na église nde batie confinement, mabonzi ekota te. Donc aluka mbongo na bandenge mosusu te. Donc c'est un peu ça. Pour ne pas s'attarder sur le même sujet de passer à Mukuna, il y a tellement de sujets aujourd'hui, masolo eza tellement ebele, tellement ebele que tokomi na temps. Naza na exemple moko nanga to se servir nango ya te te Mukuna te te exemple moko se servir nango ya pays ya voisin na biso Tanzanie, oyo président na bango tozwa initiative ya komema baéchantillon ya banyama, ya bambwa, ya bapigeon, atindi yango na équipe ya riposte mpona mamba coronavirus. Mais chose grave, bango tout babimi positif, donc bah, coronavirus. Mais il y a les gens qui crient en disant que non, au Congo il n'y a pas de coronavirus. Il y a même les patients qui disent que bah, que te biso ah t'as la corona te bah ça biso ah. Est-ce que notre président peut aussi faire le la, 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 bon, le même exercice pour aluka cet éclaircissement dans la population? Parce qu'il y a de ceux-là qui doutent. Bon, moni grande chose ezali niveau ya commission ya riposte contre coronavirus eyaki non début non déjà ki da théâtre, parce que nga, à part figure ya vieux wana Moyembe, nayebaki so figure mosusu te concernant communication Moyembe, concernant technique Moyembe, mambo etali science Moyembe. Nayebi te soki équipe yango anda kogérer kaka ye moko to ye moko azalaki nyonso. Ere ya technique akomi technicien ya labo, ere ya communication akomi communicateur. Donc nayebi te soki cope yango ezalaki kaka ya ye moko, comprendre. Et puis je doute fort que non, pendant moment na ezali déjà équipe ya riposte asalaki ate eloko moko. Preuve ane recherche ni début ya recherche ni vieux Moyembe asalaki. Donc to ndokanga maboko, azela non, bandeko na biso baoccidentaux basala mwa vaccin lokuta, bango tia mabe mpe bayokota so mabe wana, eyaka kaka kosalaka badéclaration elemba. Na remercie no chef de l'État na décision zwaki ya komeka mpe kochange nano équipe wana. Totala mpe makambo yango ndenge etambola, parce que moto yango afandeli nango trop vieux Moyembe, mais tomoni vraiment solution ya malamu te. Omoni lelo doute na population concernant makambo etali coronavirus, eya mpe di ya communication, eza lieu na communication, parce que sous d'autres cieux tomona bandeko mosusu coronavirus, oui, bato omoni ke non, na TV balakisi bango, pomoni bakongo batembe, bakongo batembe, balakisi bango ke non, na hôpital, ah, ata mwana mai wana kokopema te. Donc ndenge bongo sufa na coronavirus, baba bamoni, ah, coronavirus ezali. Mais babiso coronavirus ve na biso no Argentine osala nano confinement raté wana, asalisaki wana mama na bato na zando. Tala bato ebele osomba baprovision banene, confinement total, tout tout tout. Tofandi susu bomoi susu bave na biso ya justice, babengi susu bato, babengi susu mwana mboka Vital Kamerhe, ye mpe bato ne baye so ebele na niveau ya parquet ya Matete wana na Limete. So ba coronavirus ezali nini susu mpa mosusu ya suka to babeta mawa, ya suka tobeta mawa, bato tellement ebele. Donc ntango bino mo baautorité bozwa no elo yango sérieux te, comment voulez-vous petit peuple azwa yango sérieux? E bozwi yango, bon, supposons tozwi yango sérieux, bozwi bamesure yango, tovivre ndeni oyo bampiaki na Congo lelo? Fufu Na rapport tomoni confinement, bameki mpe koalléger mambo etali baproduit alimentaire, baproduit de première nécessité. Biso na Congo, eloni échange, eloko échange te. Kaka Musa Mo, excellence Musa Mo, nde asimbi na secteur ya pétrole. Moke non, mwa barevoir prix na baisse, banini ekiti mpe. À part ye, namoni eloko mo ekiti te. So babiloko wana tout temps, mwana mai ofanda, otalake no moto amadi mpe namoni mpe te. Moto mpe akufi na coronavirus yango mpe amoni mpe te. Lelo akekope azongi, lelo santé ya bien. Akekope azongi, lelo santé ya bien. Ondimo ndeni yango moni kochanger mpe équipe wana. Bandeko bakoti na mai wana sika, bameka mpe kotala mpe babiloko wana bien, komeka mpe koleka na communication moko réelle, po nayebi te équipe ya riposte na makala. Est ce que bakomi na makala mpo basala campagne na bango? Olobi kotiango na TV ese basuba na courant, bate batia courant mpe gratuit na mai. Tozwaka mpe so courant malonga te, mai ekoma kokende donc na ndenge osakana te. Est ce que na Bumbu bakoma équipe ya riposte yango osala campagne de sensibilisation? Comprendre babiloko moko ya bongo. Donc eyotia vraiment bacrainte moko na mitema bato, voire même bato bakenda konier ke coronavirus ezali. C'est dernier tozomona baimage moko ozoleka na niveau ya bainternet. Oui, oza parmi bato oyo bazocroire na existence ya coronavirus na kati ya Kinshasa? Coronavirus ezali réellement. Bana mai, esika nyonso tozwami, torespecte kaka barègle distanciatielle, non, distanciation, pardon. Kosoka maboko na yo après 20 minutes, kozala ona cache-nez na yo longi na ntango nyonso. Totambola, oza na cache-nez na yo. Yango nga naza nango déjà, naza nango, biso toza nango awa. Ah, nalakisa bato bamonaka naza na cache na ngai, naza nango permanent, heure nyonso naza nango. Mbote na loboko, tongo opesa mbote, opesi mbote na coude. Olingi okosola, ozwi coude, otie boye, okosoli. Donc epermettre ke non, ose protéger yo moko, oprotéger mpe na voisin na yo. Et aussi, ce qui est plus important ezali ke non, oza na eloko kobimela très important te, fa na palais. Comprendre esalaka non, obateli libota na yo, omibateli, obateli na bandeko nyonso baza pembeni na yo. Donc barègle wana nyonso tozo appliquer yango, tokoéviter montée ya bacas et puis tokoéviter bamort mpe autre. Donc c'est un peu ça. Soya na biso ezali tomona baguéri te, po soki tomona baguéri te, so tomona baguéri te, seke bakango mpe eza pe te. Tolingi nde bakanda eza te, mpo tomona baguéri na bamort te. Ce que l'équipe les ripostes est en train de dire, le coronavirus eza na makolo ya kotambola te, mais eza nde biso nde bato tozotambolisa yango yango. Pour to avancer encore plus na basujet na biso lelo, le 11 mai, lundi prochain, ezali dossier portant sur Vital Kamerhe. Yango nanga tuna question directe. Premièrement, VK sortira ou sortira pas? Bon, na ngai na martelé mon premier par rapport au coronavirus. Soki okoki otikanga mwa temps mpona beta soko question directe na yo, parce que mpa na ngai nde eza nde réponse. Soki toza te, bato mosusu oleki na TV, beta masolo eza important, okomi kaka bana bazolia te, moni commune oyo balie te. Apres na suka nango, kotika plainte théâtre. Soki bino politique te, kende balakisa yo politique. Yo wana équipe ya monene pa kaka balakisa yo politique epo oleka obeta masolo ya politique. Dossier etali coronavirus, lelo ve na biso Gentiny Ngobila azali premier citoyen ya ville ya Kinshasa, abetaki masolo ya 5000, ya 5000 francs. Moto azali na port ya cache-nez te, tututula toyebi te. Lelo soi-disant bamaître volontaire, toyebi te so bawuti wapi, soki bacréele bango na miracle nini, bauti na formule nini, bauti ko bakwei na se tracasserie na degré moko osakana te, tracasserie. Donc nayebi te soki bazo agir na loi nini to mpe na mibeko nini ezopermettre bango baagir na façon wana. Bakomi kutu voire même mieux vaut kima no otika na kozala no bakuna kozala bamaître volontaire. Oza na cache-nez, bamenace yo. Ozala yango te, bamenace yo. Tandis ezalaki yango te, babikaki moto aza na cache-nez te, approche ye, conseiller ye. Soki aza na yango, aza na maboko, ebisaki no tia na zolo. Soki aza na yango te, nde omeme calmement na poste ya la police, afoti bamane comme il faut. Et puis mbongo wana, ndenge epanza na désordre, eza vraiment jetaki balara moko. Soki bato baofuta yango comme il faut, ke ezokota mpe na kesi moko lolenge elongo, bani mbongo oservir mboka, gouverneur nani, gouvernorat mpe pa esasi mpe eloko moko te, defi esasi mpe eloko moko mpe mpona lara yango. Mais taka lara ndenge epumbu na buzoba boye, parce que bakoka kocontrôler lara wana vraiment te. Et aussi video ezotambola par rapport ya bato ya riposte oyo bazoyiba bibembe bato na bakoba 2000 $, bakosi ebemela bino malade, bayibi yango na makasi. Bajeune nyonso, toyebisa bino, tolanda bino liso par liso. Oyo tokozwa na image na ye, ye tokodénonce, tokotanda ye vana etando eke. Mpe président Fatshi ameka mpe tia liso likolo ya liso, parce que omoni bato baza na base bathéâtre ya tellement trop, tellement trop. Donc moi eloko tonga tomartele sur yango. En parlant sur question na yo ya VK sortira, sortira pas, bon, ya question moko nga na répondre yango te, parce que nga nazali habilité ya kopesa koloba te, so bato te, parce que bato bakokondamne kobima to te, ezali ba la justice. Baenquête ezali jusqu'à présent, aza azo aza na présomption d'innocence na ye, aza nano innocent, aza condamné te, mais mpona baenquête basimbi ye nano provisoirement. Tozali 11, totala vie sokoloba so via kopanza nteke, bana mai bapanzani mpe kaka kopa yango ya bongo. Ntango oteki moninga ye mpe bateki yo mpe kaka opanzani nde bopanzana mpe kaka bongo. Donc pour ou contre la diffusion directe du procès? Bon, nga na yanga pour, hein, parce que moni état de droit te, état de droit eza kaka kokanga te, kaka kaka kokanga te. Okangi, oui, okangi, est ce que laka yango ezongi? Laka mpe ezonga, mpo lelo omoni mbongo na biso tolela mbongo, bafonctionnaire bafutama bien te, bala batia nani nani mai gratuit, basignal gratuit, baagent kuta signal bafutama no malonga te, bafonctionnaire balaka ezobima kutu ya malonga nano te. Ta bato baokemba Congo, taka un état Congo ata hectare ya bilangi ya nango te. Allez-y comprendre. So mwana mai moko afai na ye, mwa ndeko wana Masaro na bebe na ye asakana na badola oyo bakanda eza motema. Kasi bajeune na bango te, mwana mai bakanga ye mpo moni ye likambo kobomba te. Lelo eza lolongo moko lelo lokola ya kala te. Okende moto moko ayebani te akoleka mpe inaperçu mpo aleki na ye mpe te. Lelo bakonzi ya mboka batali sécurité ya mboka, basécuriser, bapermettre batia baservice ya renseignement vraiment na mosala, bazwa na bango epete. Lobaka eza bagemo banini keno wana bika no so bazwi nga nga mpe komboka ebima, totika mwana mai aleka. Mais à part ça, bana mai basamba, osambi, ozwi lare ya Congo, mbongo na ngai ya yo, bazongisi mbongo wana na caisse ya l'État, eservi mpe na makambo mosusu, ezali au moins important. Mais concernant mambo ya Vital Kamerhe, totika justice asala makambo na ye. Nde chef de l'État alobaki justice azalaka toujours indépendant, asala ki indépendant, asala ki indépendant, azala indépendant en toute honnêteté, azala vraiment clair. Soki esengi badiffuser yango na bamédia, basala yango. Donc, aujourd'hui, dans le cadre ya UNC, tout le monde a Vital Kamerhe qui est en train de chapeauter. Aujourd'hui, si et que la justice rendait sentence que Kamerhe devait être détenu à la prison, aujourd'hui, on a relève ya mutu mususu comme leader ya UNC. Bon, nauta otanga lettre moko lelo déjà oyo mwana mboka VK bon apesi secrétaire général ya UNC charge ya koassumer intérim na ye banda bamoment oyo azali na difficulté, oyo azali na prison. Ye moto azali pour l'instant, ye moto azali na charge wana. Et selon statut na bango, ekodépend na bango soki bakondamner ye ekekei bakende bacongrès wana, soki edépend so na statut na bango. Mais pour l'instant, oyo ngai nayebi, oyo lettre oyo ngai namoni, Vital Kamerhe apesi charge na secrétaire général actuel ya parti aassume intérim na ye pendant tout au long ya absence na ye. Et par rapport à likambo wana mpe, namoni so eloko moko esi etiki nga makasi. Vital Kamerhe atiki charge ya parti na ye epa secrétaire général, mais jusqu'à présent il est toujours directeur de cabinet du président de la République, tandis que a démissionné mpe te, le président a suspendre ye mpe te, mais il préfère aller laisser la place du président du parti na secrétaire général na ye. Bon, par rapport à commenter moi deux fonctions voilà. Concernant qui dire cap na ye, pour le moment faut faut yeba baza na coalition. Il faut cacher à la cache, c'est grâce à UNC na UDPS. Démission na ye eza acte moko osala yango volontairement, ndenge mo mpe ye moko asesantaki mimoni ke non, na cédé to natika moto aassume intérim na ngai na UNC. Lolenge moko mpe akolobaki non, na fane lalela moke ale na démissionné na ngai. Ele soki adémissionné selon baaccord na bango, ezalaki ke aza premier ministre, mais ndenge esimbaki te, FCC récupéraki mpe majorité, eza na directeur cabinet. Soki charge ekozonga to poste ekozonga, ekozonga na UNC, ezonga nini na UDPS, parce que ezo revoir place wana, ezozonga epai na bango. Donc bango nde bazali chargé ya place wana. Donc nde mo lelo bazwi ministre UNC, balongoli, bazwaka motu zwa UNC, baremplacer selon baaccord. Comprendre, totamba na bako selon baaccord ezali bongo. Eya teke so balongoli directeur ya cabinet po selon barumeur make no directeur mwa cabinet moko balingi basala ya ndenge ya nini, mwana mai niveau ya Kasai. Soki batamboli bongo mpe, so batamboli bongo mpe babiese baaccord na bango mpe, tali bango nde bakesokela kuna. Biso biso toza na biso JKK ela aza toujours à l'aise ntango nyonso. Toso esenga kuta na président Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, bakutanaka na bango, baki babeti masolo oyo etali mboka, beti masolo etali mboka. Na remercie susu président na ngai Joseph Kabila Kabange JKK na ndenge asedaki hôpital Mama Sifa mpona bato ya riposte na niveau ya Est kuna kwa mpona mambo ya Ebola. Na misusu mama Olive Lembe Kabila oyo atiaki hôpital na ye eza na niveau ya Tiango kuna mpona koyamba bato ya coronavirus, oyo eza bien équipé mpona bato ya coronavirus. Tala baatre bongo. Et aussi actuellement sur le marché, biloko ya OLK ya mama Olive Lembe Kabila, tomate, pondu, tout tout là sur le marché, donc ezotekama comme il faut. Et Et puis ndeko Dep, on est tous Congolais et Kinois. La situation financière de tous les Congolais devient précaire et comme comme dur, ba taux d'échange ezo mata. Olobi ke monsieur ministre Munda auti ko battre na côté ya système ya côté ya hydrocarbures, akitisi carburant, akitisi pétrole, mais tozomona ba biloko ya première nécessité oyo toliaka d'habitude, mapa mapa emati te, mais eperdre de quantité mpe na qualité nango. Dollar, j'espère que ti ba semaine prochaine tozo risque tokoma na 20 000 francs. Espérer mabe te, espérer semaine prochaine okokita, ezonga ta nsima. Yo Congolais te, faut ozala patriote optimiste. Donc nde na bongo, malgré ndenge ekendele bongo, mwana mai nayebi ke non, la plan wana ezonga nango nsima. So bafandi, basangani, basolika par rapport ya eloko yango, ezonga nango nsima. Ntango obeti masolo ya baproduit ya première nécessité, et dépend na ministère wana, bazwa fama mosala, batia fama ezongo elongo bani. Moto tala économie, ndeko na biso ya Kasia bazali moko ya niveau ya cash. Ndeko atali agriculture, je pense azongi mpe na niveau ya, je pense azongi mpe na niveau ya cash. Ntango toyambaki biso tant que population, toyambaki président Fatshi, bayebisaki biso "le peuple d'abord". Tolingi te le peuple d'abord netikalaka lokwa slogan. Le peuple d'abord eleka nde na misala. Pourtant obeti likambo ya kolia, économie nani, dollar emati, ezongisinga so eloko moko, orappeler ngai yango susu. Lelo toleka na étape moko, crise moko mondiale. Bon, crise mondiale na niveau ya Europe, mpo biso toza toza na crise biso banda kala. Tolela bampiaka na biso, lela banzala na biso, tomesana tia nango. Après makambo ya coronavirus, boyeba dia mpasi ekotela mokili mobimba. Bato bapisaka ba aide financière, bao bazala mposa baaider mpe mpa na bango na niveau ya gouvernement, na niveau ya programme ya 100 jours, na niveau ya projet de société ya mokonzi ya mboka. Mambo etali agriculture ezali wapi? Oyo question so mitunaka. Mambo etali agriculture ezali wapi lelo? Comment voulez-vous biloko ekita tant que l'État ye moko wana na monopole ate ya bilanga moko ya moke te? Biloko ekita ndeni? L'État ye moko atiki bato na ye bakende kofutisa bamama, bato baonyokama na Bakongo Central, na Babandundu. Aye na produit na ye na mpasi, bataxe ebele ebele na nzela, tracasserie, dégâts. Mama ntango akita na terrain, tali vide dépense asali ya bataxe belo neti na kati ya badépôt, bofuti ye bataxe ya ndenge na ndenge. Mais fa matie eloko de façon akende ye pa récupérer moi quelque chose. Moi biloko nde l'État nde efala coincé bani nano yo moko kozwa charge nano ya population nango, parce que lelo l'État na biso Congo eza incapable ya kozwa charge ya peuple congolais, mpo toza ta na hectare ya bilanga te, toza te na eloko te. Soki olingi mpo ekita ndenge nini? Biloko nelekaka ndenge nini? L'État aza na bahectare ya bilanga, abimisi fufu na ye na marché, azwi fufu na ye, atie yango na par exemple na 1000 francs, tant que na terrain individu moko atiaki na 1500. Moins que une semaine, 2 semaines, biloko na ye ezotula na l'État, etekama na 1000 francs. Asala nini? Aokita moso mpasi. L'État sikoyo astabilisaka makambo etali nani, baproduit ya première nécessité, baide wana nyonso. Nayebi te baoyo baza na sur place. Yamoni bato lokola excellence Musa Monde, so bazali ata 10 na gouvernement, mbele président Fatshi oke liboso. Donc tu peux dire que tu veux dire par l'instant que l'État congolais ne prend pas en charge le peuple Mais congolais. Effectivement, parce que l'État ye moko azoko subvenir la population na ye te. Baindividu banda kozwa babiloko na bango, batiaka na babesoin peuple congolais. Individu ntango atia eloko na besoin peuple congolais, akotia na volonté na ye, na prix na ye. Et puis ndeko, phénomène enlèvement, banda balobi ke tozwi confinement, mituka tokovanda na 2 3 na kati ya taxi. Ndeko Dep, taux ya enlèvement emati na biso. On a du mal à se déplacer la nuit na taxi yo moko. Yo préféré ozala 2 3 na taxi kozala yo moko. Nayebi te, un mot à dire au général Sylvano Kasongo, commissaire numéro 1 ya ville ya Kinshasa, par rapport ya badisposition sécuritaire pour la population na kati ya ville ya Kinshasa. Oui, merci beaucoup na question par rapport ya insécurité ya mboka. Bon, moni insécurité eza eloko moko ezonyokola biso, surtout biso toza baquartier mpe babengango nini, babanlieue. So nakobenga yango bongo, comprendre, baquartier, bon, tobenga yango banlieue pour ne pas dire reculer, comprendre. Biso toza bato Makala, Baselemba, oyo Babumbu, oyebi to ya kulu na ndenge mati. Insécurité kaka na mituka te, ntina babalabala. Omi 18 heures, okima bato bakango mpona cache-nez ya 5 mais fozala ozala nde babotoli bambo, okangi yo cache-nez, bamaître volontaire, okima kuluna. Toyebi te soko mboka na biso moko tomona insécurité. Bon, lokola mpa bapaya bameka mpe bakorenforcer bamesure sécuritaire na bango, baesika oyo basous-ciat ezali te, bameka mpo te basous-ciat batia basoda oyo baye mpona koyiba mbongo te, mpona kotriser population te, basoda oyo bazali wana mpona komeka mpe kosala changement, kozongisa mo na droiture, enda kokotela lobongo na poche, koyiba mbongo na ye. Moni basoda moko babungaka nzela, bato moko azala frappé, koécarter bango. Ameka mpe kobakisa so bamesure sécuritaire, parce que eliki eza kaka pa na ye. Tomonaki baoyo asali déjà. Ba riposte asali contre ba terroriste to ba criminel mosusu, omonaki de non, espoir ya changement eza mingi mpe korenforcer makasi wana esala un peu bien. Maintenant, fais comme si tu es devant le général Sylvano Kasongo. Un mot à lui dire par rapport. Te, permettez. Te, niveau gouvernement te. Otuna ye, oyebisa ye badisposition nini azoprétendre kozwa mpo na ville ya Kinshasa suite ya pandémie oyo. Nayebi ke baosenga bato ba 5000 francs, mais tomona ke na bakitambo basusi ete eza te, yaka su 2 3, tomona na bamakala eza non prise en charge ya la police et pas population na bango. Opesaka deux hypothèses, deux formules oyo espérer na général à mettre en pratique pour la ville ya Kinshasa. Bon, oh, merci pour la question. Premièrement, so opesi colonel charge wana, général, pardon, charge wana, akosala yango, mais ekosimba te. Mpo na nini? Parce que ventre affamé n'a point d'oreille. Moto oyo ayebi keno bana ne bana nzala balete 2 jours, oyebisi ekangama na pale mpona confinement, asa oyoka o awa bana obete masasi mpo bana na ye balia, mpo ndima mona bana bakangama nzala, bakufa na pale mpo na nzala te, esimba te. Yango fo ozonga sikoyo na niveau likolo, niveau gouvernement, babongisa nde makambo, basala de façon ke non, petit peuple a se retrouver, alia na ye mabe, barevoir baprix na bango de façon ke non, bafacilité mpe mwa mbongo na maboko ya bato, esalaka non, moto afai na pale na provision na ye, aobima te, aoluka nini mpo aza na pale, aza na nyonso na pale na ye. Courant malamu ezali te, moto aza obligé ofanda libanda, azwa mopepe mpo courant malamu te, mwa tita ventilateur eza te. Mai ya malamu ezali, moto azala obligé atie bidon na motu kantine mpa nte. Omonaka bana ba 12 ans, 15 ans, 25 litre na motu, akokita nango ngomba sana na niveau Selembao mpo aluka mai. L'eau, c'est la vie. So bani bacondition de vie bongo, atako mwana bato, mwana mama na bango, papa Silvano apesi bamibeko ndenge okangi ba 5 mille, kasi bato bayoka. Moni charge ezonga kaka toujours likolo. Donc ya moni gouvernement bameka mpe ozwa makambo sérieux, munamu na domaine na ye, asala ndenge mwana mboka Excellence Musa Mundu asali ye na titulaire na ye. Donc ezali eloko moko tellement ya malamu. Ekozala eloko moko tellement malamu. Nous y sommes déjà presque, nous sommes déjà à la fin de notre émission d'aujourd'hui. Je salue la Lady Boss qui nous a permis à ce qu'aujourd'hui nous soyons devant vos écrans. Je salue tous les abonnés de Clébois. Je salue Herman, le cordon le plus charismatique. C'est lui qui nous fait à ce que tout ça lelo boye pour que maman toujours normal. Et mot de la fin pour te boucler émission lelo, la. Ouais, dernier mot ezali que toza ba Congolais, toza bana mboka, tolinga mboka na biso koleka nyonso. Des fois tolongolaka basentiment ya biso na niveau politique, tokota vraiment na misala, mpo Kongo lelo soki obebisi yango te, bake ekonuire ate bakoko na yo, bakokolo no ekonuire bango kaka. Mais soki obongisi lelo, kokolo oyo na yo aza toujours na esengo, parce que koko moko boye abongisaki. Grande question tomitunaka: après kolongola pouvoir na yo, osaleli peuple na yo nini? Comprendre? Donc ata biso tojuge yo te, ata lete juge yo te, yo moko conscience na yo, omilobela, omilobela, osali population na yo nini? Ozali eloko moko très important. Na remercier Excellence Moussa Mondo, azali vice ministre ya hydrocarbure. Na remercier premièrement président na ngai ya PPRD JKK, Joseph Kabila Kabange, le raïs China Rambo. Na remercier SP na ngai Emmanuel Ramazani Shadari. Na remercier cordon Blaise de Joie. Na remercier équipe nyonso ya Biso nde Kabila, parce que naza moko bacoordonnateur mpe moko bacommunicateur ya Biso nde Kabila. Mais ntango te etali mboka, fo olongolaka mwa couleur politique, to te masolo ya mboka. Dossier ya coronavirus, ndeko na ngai, ezali tema monene, mais en tant que mwana mvuluzi, mwana Mbangu, en tant que bafumuki, baréincarnation Mfumuki Mbangu, dossier tema makasi, boluka kibokoko esake non, toleka ngo na facilité. Boyeba ke non, après coronavirus nini ekoya, tosiki bino na qu'est-ce. Donc, comme je l'ai dit, restez chez vous. Coronavirus est bien et bien réel. Restez chez vous, prenez soin de vos proches, bozwa soin ya bandeko na bino, profitez des instants familiales. J'espère que tokutana bamikolo oyo ekoya koya. Baactualité tellement ebele, tokoki kobrosser nyonso te, mais toza na bino avec le cordon Herman. On va toujours continuer. Je vous dis à la prochaine fois.